Le super pro caméraman va RDC, voilà. Voilà, merci Nabana Nzambe Nyonso. Nasengi bino pour s'abonner na RK Pro TV et pas moi nanga Raisi Kangi. Donc vous s'abonner pas inaye RK Pro TV. Loza kuzile nini? Kasi ton sozo lubile binoti. RK Pro TV. RK Pro TV. Abonne-toi. Abonne-toi. S'abonner. Le super pro caméraman va RDC, voilà. Maman pasteur, hein? D'accord. S'il vous plaît, maman, prenez place. Non, femme daté. Non, bien d'accord, femme daté. Mais on va dans ton solo là. Tu peux regarder la maman. Va dans ton solo là. Problème, les amis. Oye binga ou bien gala yebi. S'il vous plaît, maman. Moi, surtout na yo. Au sein la pose souvent disanga. Oye binga, tonga na yebi. Oye bi problème et meminga. Maman, nalingi na yebi sa yo. Désormais. Comment est-ce que vous avez dit? Azaki na posa solo na yo. Azaki na posa na solo na pasteur wa samu bali na yo. Ce qu'on solo on a batiti au moins dans ton solo bien. Poli que tu es. Jésus. Répète encore. Quoi? Naso yebisa yo soko yebinga te ngana za mama yangwa. Il fallait pasteur azala na ninga ki na manche. Oui maman. C'est respecté hein. C'est respecté. Vous avez maman voyou kulu. Hein? Na ndaku na ngozo ose mambo za salo. Hein? Ngo opesa matoli. Oh. Non? Oui fala nganga, c'est respecté. On parle à ndaku ta opesa place au fala. Ah non! Faut se respecter quand même! Hein? Aux hommes, maman, faut se respecter! C'est pas moi ça, nous! C'est quand au moins ça, il n'y a pas de l'église Nabino. C'est respecté quand même! Aux hommes, maman, frère, ta frère, tant qu'on y est, faut faire de tout sur la kimia. Au lieu de gagner, on a vraiment taillé au moko. Ah, on est enseigné. Non, non, maman, bah, boité. Au lieu d'en quoi, bah, tout ça, ma frère, faut à la kimato canino, yéli maman. Hein? Parce que le problème, on est à oh, yé, photo solo. Edikenga. Le cola, on est géré à Naza impoli, Edikenga. Non, maman, s'il vous plaît. Naza a fait ça. Oui, qu'on portait au plein. Problème, on est à la épicerie, à partir de la maman, la soi-disant pasteur, soi-disant Ozolukelo Bakolia. Le la maman. Ce qui m'a osé pour permettre de nous la côte avec est-ce que l'église va pas bien l'amour? Pas bien l'amour, l'église va bien l'amour, mais elle est dans la raté. Oh, vraiment, vraiment. Est-ce que l'église, puisque tu vas à l'église, voilà, il y a toujours tout bien, à l'église. Non, en tout cas, manière où maman a vraiment, c'est drôle, hein? N'a pas vraiment indiqué, vraiment,
On a eu bizarre, papa pour moi ça va compliqué, à la été nous ensemble. Non maman pas hier ou tu peux toi hier. Papa ka ndengue mo ensemble la tête. Papa ka ndengue mo famille nyos ba ka ndengue mo bango nyos sauf ka frère ngwa. En tout cas maman, ça normalité auto so mona oyo. Ils ont prouvé vraiment suffisance que les beaux te faire ngwala, ba ça va ba combat. Donc frère ngwala so fait ma ba ngwa sentir na bunda pour les beaux tanaye. Parce que mon tout combattre prière, à ça mon ça normalité, prière aller socle ya ba chrétien. Maintenant, quand on prier, ça va qu'on Christ parce que prier, c'est la recommandation divine. Faut qu'on la croire, on va penser au ya prier. Et surtout, on est comme ça ensemble. Maman, quand il y a des choses, je sais pas qui maman. Faut qu'on la bitu maman. Casse, on est fatigué, mais on a jeté ça de bon temps. Si on se sent biso, to soutenir. Bananga, bozo mona bitumba oyo, eza bitumba comme na basala nzala. Na manière, to na lolengo maman yele. Soki akutaka papa. Elle nous a ndengeni na komi ko banga ndena zabu na komi banga frère ngwala papa te mutabenga na église akobenga na ndengeni donc action eleki na ndaku lelo na komi ko banga bakoti ndela papa ta babandi na ndela basela papa mabe papa te mutabenga ngwala na église ngwala ya na église komoni makambo nyonso e komi ko tomber kara sur na muto papa Maman, tout le monde va payer jusqu'à ta garde comme moi sur les pour comme danger ma caisse. Bon, moi je crois que ça nécessité. Mais aussi c'est ce qui dirons-nous à l'égard de toutes ces choses. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Donc nous avons juste même Jérémie qui te feront la guerre mais ils ne te verront pas. Le bloc on sort tout semble dans ma carte de la prière et puis tout petit quand les bottes elles sont sur après on voit là ensemble. Et la prière parce que prière ils allaient force à la chrétien. Prier qu'on débloquer la situation nous se prier qu'on répond pas réponse en harmonie. Donc côté ba soda na mona ba côté ba soda côté ba sécurité mais pas côté ba moment bango sécurité na biso za Yesu Messia Nazareth nzambo to libela nzamba mo na biso yene ta retirer sécurité na biso ya papa ya biso nyonso église ya mobimba yene ta retirer sécurité. Yango photo sambela makasi photo soutenir papa photo soutenir ma papa makasi pour me rendre vraiment oza bitumba molimo oza bitumba. Asante mon mpote mbota Daniel meka tukana bwana nasoka te beno kichasha nde makale na dubi na wuti na mboka kota ka yao pasi papa Jonte Denise papa Denise ya na ngai merci family yande ana kudia yawo yande moshi beto tana kudia fe talibama kuma injo ba metoda kana jaji nini kana jaji mambre ya lenga kwanda mambre yaji nini kulibre sio papa bonjour ça va papa
Merci. Mono, mbota za neli, cheki diambo, cheki problemi. Premier di sitonye di Kongo Central. Mbisi ya moto moku pondo wangu la buka lelu lamba lelu. Mobadi ya mapo dina, pedidi tata po. Ukuchi wenzi tambula. Bakisila kabisosho motakala ko kuswegi mbiaka jabako. Soko yo utimba jibanka na temboka. La paire des opprimés, les défenseurs du troisième âge. Kenta kwa mtu makodu bajonga. Badia mitwa makaku. Batoga badumebe. Lelo jisadi dubite panisi. Bonjour papa. Bonjour. Wana nyochi tu isadi. Soko kwa kubianka kambota. Isadi kakangani. Na jadi tata ne bino. Nde blobre yeziye. Ngaje na wote na mboka. Oju duju kakashaka na mboka mbota. Mbota da nyedi. Ngaje mono dai. Lord na jadi na pusha na muna. Bandiko oju janka. Na Denise asadi hapo. Ya Denise azalawati. Asadi wa. Aya ndo wadibala. Tata na bino abadi cha Denise. Non, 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 frère moi. Modèle à menace au moment qui nous a dit non. Maman parvient aussi marrant dans autres. C'est vrai. Oh, la histoire banale donc c'est terrible. Bonsoir pour ta qui pasteur. Pour même il est là qui n'a dit, il est là qui n'est papa. Maman, Zama. Maman, même Sarayo, mes parents n'ont pas très compliqué au Saranati. Il y a des fois là, on peut sur un rapport, maman, mon anandako. Tant que vous avez un koyoka. Merci beaucoup, mais qui est un peu nous le nous expliquer que ça va menace en akat sandako. Le même ingana ndako nous a pensé à l'est. Yo mo sko talasko niveau ngaku oui moi na ko gangela ngako ko loba. Mais ce ko talasko ba sali na nzambo bino bozali. A respecter bino taillé. Voilà. Oui, mon frère. Ozo, il va niveau d'agression, donc c'était terrible. Là, coup de mon bal, les voisins moyens pour aller à mais maman bimisi misu a gelengai donc on a eu tout ça égal le mieux tu vas pas épargner maman na danger c'était vraiment terrible. Et on a zo kanisa na yepa na bino na kutana na maman na mekani pe ko mega bouté mais kaput ko tia ma koloté pa na biso soko meki tam so yo mona ke za plus grave pour lui. Nous sommes solo koya donc on a ko tsata matambe kututé mais katé maman c'est na bonne vie mais katé bon na moni au cas contraire na sola na grande sœur no ba ya kine awa nani victoire voilà donc on soit na victoire na fait comprendre et pour puis c'est trop bien na ngona ni maman c'est mieux que soit pour na victoire par rapport à Batum qu'il faut soit pour na victoire parce qu'il y a des peines douces par rapport à Batum c'est mieux que soit na victoire les autres malades na moni wana zabe téléphone ni zabe pesa numéro ni 089 401 35 25. Merci, merci mon frère. On a bien tout se fixer là et na moni na me ko partager on a peut-être après. Oui, peut-être pour sur Mbeki et na maman na ebisio les amandés makasi parce que les mêmes jours avant ya même ngamoko on a ko méditer Bible mais aya wana libanda dega bana ogangela nga donc dona la ka pe menacer. Vista Jésus-Christ de Nazareth ça passe hein. Azadi na ndako na ye Ah ndako alibala. Ah mbesi ibongo mama. Mama zati. Mama pia azadi te. Ibongo ndiko nangaji veti. Tanti veti azalakate. Yaza komini mususu. Azadi na kombeni mususu. Siko nyanya kukanda kutikanga. Adetika. Nangetiki wa. Ndio mkolo tindo. Oh nana banzana on a ngetiki. Oh ça ni la umela. Kilo bima. Obima c'est important. Oh, on a ebe maka. Umela kunete. Bino ko ketika, soit bo benga mama na tanti ni feti. Soit bo bengi mama to papa, bo expliquer que on va y awa. Adeti. Ni comme il y a ça la discussion de sikano. Mimi ko ketika. On a dit ngo. Ça va tika kasinga Ça ngaka veut kwa dire bengi. son kololo kiti fois. Zama mona bengi. Papa na bengi. Ah mbesi. Tabu ni sabu jaboye bani ya favelas. C'était des grodi coup de gaz. Na agwelo bango wani badubi nanga te bota isika ocha kukanda ba laki senga na papiko ndenge bakumaki na mboka bakumaki isika oyo bibino hapa yangu ano ntetangu na 10 na brakengi
bana wana nde bakamatenga na prakenge ndeba meme ngaba lusadi musikate lusadi panja musikate siko ye alubi akekubyanga jifeti akuti ntakundeni abingi na telefone asa telefone nini ojo dokole asa telefone nyokoli ndesuni telefone portable babengango nini ojo portable si jangwana kaka portable obi papa kumutu nani mbota nani oko nambuka babyanga kanga premier disitonie baya kaka bake bokilaka muno mpondo wangu angola buka lelu lamba lelu isadi ngaji ojukie sikayu binu mibadi nani kombo wangu nani ojo kombo yangu nani kombo nani Mombasa nani Mombasa non répondez ni pour ça vous répondre papa Mbuta papa Leki papa Kunutu Mbuta Mombasa wapi Mombasa ngai iyo papa Kunutu tujibi jo na mboka na mboka bana ya mboka bajibe Mombasa soko yukenda mboka oko yuka Mombasa bajibe Mombasa Mombasa bayibi kunambo bajibi Mombasa bayibi ngondeni bajibi Mombasa mboka nyoso to oto ka mbongo abiso to tinde na mbongo oto ka mbongo kasi amwana kumbe na mboka nyoso to soko yukeka haka na mboka soto ukoti wana na kisivo wana ukiti wana jila jamaji ushakumone tada jila odi sadi bodu soko tukiti na si wana ukanda na maji utiki jila odi jafenda tokoma no kuna hiyo wa papa ndi mtoiba pana libite kuna nyoso to soko tukeka haka lubi Mombasa fini termine Mombasa fini termine. Nazali sengo mingi ya ko féliciter bino na musala ya malamu bosali Noela musala zo continuer Benjamin musala zo continuer bosaba na wala te mutema pe bokisinga soni te na remercier na féliciter bino makati na musala bosali siko mission zo continuer nazo tinda bino nyoso bokota na famille na mabota nyoso oyo bomonaka bazala reconstruction malamu bokende kopanza bozokota na betonga wana bandaku wana boseme des ordres bozwila ngai mosala nzambe wana nazala posa ye na maboko na ngai bosala mosala wana nazasi boyoki ngai nasepeli makasi na elamba boyelaki ngai ya mwana mwasi wana ekomaki na maboko na ngai nasepeli makasi na mbongo oyo bopesaki parceke bango balobaka babanga eloko te mpo bana niongo na biso te ya biso eza kati na bango basimbi yango mpe baza na yango donc baza na oyo ya biso oza na fasilité nyonso ya kozwa ye mpe koya na ye na mondi na biso oza na fasilité nyonso na moma nyonso oyo olingi ya koya na ye na oyo esika napesi bino mission bokende bosala bino nyonso elongo mission eza accompli nzela malamu
yake ni sale mono kiadi kasi na ntima gifeti ngantage ni jidi awa na jidi makambo mibadi kujana angawa na kati ya kapitali awa na jidi kaka makambo mibadi yadi bosu isadi pwane bisu bana mibadi yo sadi na jumo ashe isadi pwane kana ziye di fatu fwanda bodi fasi ndenge tusadi na ju pwane tushona ya mibadi gifeti mono mbota Danieli na sadi pana dibuta ojo janka ujibi ndenge bisu tubuta mito uti na koku moku ye wana buti kotoju bana wana nte bisu jeju bino tusadi na koti bisu petu sadi na kote membongo ojo ya famidi isadi pana famidi moku kakate dibuta moku te ujibi ango isadi makambo ngana koku nganga tena banda kutadisha yoke fatu sana boji jambe wede fana bisupe tangu nini bisu tukukamata leni fana kukamata pe bumengo ojo ya familia ojo ya bisu ziye di banda kangama na bumengo ojo ya familia kodia na bisu ya familia banda je ya kama tangu bambola toko shambo na dibwa isadi kaka naji mkono nini ngapi na kushepina ya mbuta ngai makambo wana bino boza mibali biso tango bapesaki babiloko wana tala kushaka kate soko shakulima ya mbuta zosekisanga ndenge ozoloba biso oyebi makambo wana te makambo wana eza makambo ifo kosolango yo na ya JR biso toyebi makambo wana te yo zela so bokutani na ye nde oyeba olobele makambo wana ngai nayebi makambo wana te nazalanga mpe mwana mwasi givete ngana na shakupesa ju konseni ojuki fana yakolo banyumba kisisa kyabambota oju bangu batika bongo ikuteka na kaka bongo ngani sali monto janwa eza bongo tangu jeje yedi akamati bumengo asalide tangu ni tangu jikuki fa pesa na dibuta musoso joko kupesa ji konsedi te badu ba ka muntu akula akana konsedi kanchi nzite jikula akana magi pesa ji konsedi isa ni mabite dusako di kakana tomboka na sala onkana kwa kusala sima dudu ba ka ombo tasadi boji dubi wala dukange kacholo dubi ka ombo tasadi asadi lemo Daniel kuchaka kate ifete ngana sasa yana ngana osepela ndemo zolo ba yango nazo seka mwana mki aseke mwana sikojo jami badi du kamati Denise du badi si Denise je vais bien sous la grâce. Vraiment, on s'en canté, c'est pas, tu vas penser aujourd'hui de moi. Ah, maman. Nénette, pardon. Tout le Makambo est concerné, nous deux. C'est comme on va prendre ce coup. Eh. Maman, ça se voit dans mon adé. Bicho Namboka, atashokadi ya pamba kato. Mbuta Denis tobalisa ete omonika bana nde butu na bango za likolo nde Denis basentaka e Denis abala te Denis vraiment bala to tindela bino te ata sakombi ya sukali ata kazi ya masanga tozwa te tozwa te Mbuta ma chérie. Non, Prince a donné l'exigence, vraiment non, il faut attendre un impératif, il faut dans tout bas la nanaye, pour y agir avancer, tout ce puis à la bas, bon, et puis à ça responsable. C'est que non, je ne disconviens pas que ça responsable, mais dit tout, c'est pas le moment pour moi de me marier. Bon, pour Prince, ça va comprendre. Oui, ça fait un bail, tu bien en abatté, n'a pas vu, n'a été position, n'a évité que ce problème, ni, toi, ça peut évoluer comment. Non, moi je vais bien, je suis au boulot. Tu comptes venir me voir? Ok. Non, c'est là. Nénette, toi vraiment. Hein. Ok, d'accord. Ok, à tout à l'heure. Au revoir, prends bien soin de toi, bye.
Le grand roi, Christ, je viens t'adorer, Seigneur. T'adorer, c'est ton devoir qui met dans le pouvoir pour pouvoir voir ta gloire infiniment variée. Quand nous sommes fébriles devant le péril, ton nom glorieux nous rend intrépides. Tu es celui qui existe avant les temps, tu vis dans les temps et tu vivras après les temps. Parce que c'est toi qui as institué les temps. Jésus-Christ de Nazareth, tu es celui qui existe en toi-même. Et tu te sers de nos insuffisances et de nos imperfections. Oui, je vous Jésus-Christ écoute. de Nazareth. Merci beaucoup de mon sepeli kwa mbanga na bureau na yo. Buta wana aza mwana na yo. Aza mwana. Mwana ya hier, aza mwana na aza mwana. Soki biloko wana. En tout cas mbuta akolinga komona nga poko. Comme na yeba mboka te na ngana ko. bayibisinga azali netaku nejija libala libala yango kutozoloba vandi kuna eza libala yaka tovanda nde basentaka nde tokendaka kotika ye kuna avanda kuna bota mwana ngo pakufa na ye libala yaka tovanda te libala ya mbuta sikoyo libala yango lulubi libala ye yaka tovanda sikoyo mwana yango fakufa pwana ezali libala ye yaka tovanda ya mbuta yangwana dibete ngane za kutadisa jona lubi na jonga so kuna kama tisizio tengana kuzonga mbuka ya mbuta oju ndani na sali bogi bino lujibi bane de news bakama te libala na mbuka ngana byangi bino prateni lufwani mkoncha bashomba sa kukanja kubala na yibisi bino lusali makamboji tusala kiwani siko yupana nini na tango je denisi luchaku sala ngoboji jongo luke lukanja boji lushonga boji achati na libala jaka tufwani achati boji mama mkato kato Tamba pambola yo. Tosolaki na frère Ngola ayaki na ndako. Mais kotala manière obino boyaki na mama jour wana ezaki yango te. Nde yango wana namonaki lokola yo ozaki un peu douce. Yo nasola na frère Ngola pesa numéro na téléphone nde nabengaki yo nde olobinanga na ya ana bureau. Vraiment na ye pour na sola na yo. Peut-être yo ko ko apaiser tension ils en a ndako na bino. Oh le jour là de maman il a qui en tout cas ça qui est vraiment propriété. Frère Ngola aza frère mon oyo azo tambola no banga nzambe. Donc ils a cause na frère a bon na famille, ils a vraiment les pamboli. Pour frère Ngola aza frère oyo azo tambola na ba principe nzambe. Azo banga nzambe. Mais na kamwe komona maman vraiment ko se comporter de la sorte koya koloba na ngai ke na benga na frère Ngola na église bisonga na mobali na nga pasteur Herbito benga na Ngola na église va benga na mutu te frère Ngola ti aya ko sambela na église na biso tende to bengai nzambe muta bengai siko biso tozo makoki wana ya ko benga na ye ndenge ni en tout cas ma sœur mais quand on komema likambo na ndako au faire comprendre maman botika frère Ngola libre asalela nzambe yango na ye kosola na yo apaiser tension oh ma sœur s'il te plaît merci. Ok na yo kibino mama pasteur maman nyonso koloba vraiment Ngola aza garçon unique na kati ya famille toboyi te obika église okobenga na Ngola te siko oyo eza biso famille bato sengi bobenga na Ngola parce que Ngola aza garçon unique ya famille. Alors oui vendis c'est la réception à patienter un peu, je suis occupé. Ok, d'accord. Ngola za garçon unique ya famille de na bande ko lobana maman. Ko ta la façon Ngola za ko se comporter, so ka zala ki mona na yo maman na ebité so ko autoriser yango. Na ta ke monsieur ya maman pasteur moko abi kuna zo kende l'église au sambela kuna pe fosala. Mais Ngola lingi musala te. Ezaki na poste ezaki vite awa entreprise. La bengi Ngola aya na supplier ye ya ko travailler. Ngola pesi biso ba raison ça na tenter raison eza église toujours.
Alors, babilo kwa na nyonso ngwala adépendaka na biso. Donc ba PC esika no soit entreprise yango les vide, poste wana eza polele kendo travailler de sorte que aux garçons unique au s'organiser na vie na yo. Ngwala li makambo wana te alingi toujours les temps à autre église. Obenga ngwa oh moi je ne pas de temps je pars à l'église. On a batinde pour ngwala o eza bon pour na ekosala eza ka lo sam. Voilà ya ngwana to boy ngwala sambela parce que chez nous il y a tout. Tozanga elote. Tozana nyonso. Potoza ata okenda ba église wana te po na toke lukani. L'église toke kozwa nini. Tozana nyonso. Or ngwala ya ke église a o dépendre sur na biso tokenda te. Et comme ça biso. Omoni on te yo moko mama pasteur. Et comme ça biso tellement parce que ngwala na le côté, ngwala dépendant na biso. Ma sœur, s'il te plaît. Tout le monde oye biso. Soto sambelara. Et à la te po to na mbongo, to po to na mbongo te. Donc to sambelara nzambe po to za obligé ko sambela ye. Pona ba bien faire zo la biso bien aimé. Pembo zo pemba wana senza ma pesioté. Na ndimite mbongo ko peso souffle de vie. Oyo vandi na kiti wana zo travailler ya ya. Biso sambela pona mbongo te. To sambela pété pona kozanga. Ok yaya. Ce qui pona ko travailler langa na ko swana ngola po ko sambela ko pesa mutu ko sala te. Mutu so zo sambela fo ko sala. Ko sambela ko pesa mutu ko sala te po nzamba benga e template. Wana no ko sola nae. Mais ce qui pona bozwi na bino et on de bozo ko ya frère ngola asambela yaya désolé. C'est notre famille hein maman. Bo benga na ngola na église, les cas contraires biso de to benga na ngola na ndako na biso comme ça ya o loger pas na bino. Ok, on va battre dans déjà coquille. En tout cas, nous avons assez à vélo bola. Toi ça dernière bola mo belé. Si to pangwama. Soki na lingaki na vandisa bino ezalaki par rapport ya ba partenaire to suis na église. Et ngana lingi to travailler na transparence. Ezate o prophète mbongo ezokota tozo monate. Nalingaki o toko solo la bino pe boyoka ezalaki likanisi ba partenaire bayaki naza sir na solo la na bino et ce qui bomoni frère Randi azawate pour na tindi e déjà ki ndokoluka place pour na kotonga etonga ya nzambi yango bomoni absence ya frère Randi donc dernièrement sœur Noëlla ayaki awa naza sir na solo la ki na bino o ayaki nango na lakisa kibino e makanisi mususu pe ba ye na ngwa na lingi to yo kango biso nyonso elongo naza sir bozo comprendre ngai donc transparence ce que za na musala nzambe pe akopambola biso yango bozo mona ba partenaire bazoya po ba tombo le tonga ya nzambe esika nzambe ya solo azali nzambo ngamoko prophète mive ya mashia nazo salela o ngamoko na loba tous les temps ngamoko na yebi nzambo na asaela yango na bomo na bikamu ezo salama amen soki nzamba zesika wana te soki yesu ya mashia za wana te mbele bomo na ba partenaire ba ayate e yango na ko présenter bino oyoka kika sera yaki ser oya yaki to solo la kina yeza ser Noëlla yeyo amemeli biso ser Dorcas ser kombo kutoloba kinani ser Beni ayena bango po bazali susu na masolo mususu bako proposer biso yamwana to yoka bango ensemble biso nyonso na etonga ya nzambe bongo te bongo mama to yambi bino penza boloba oyo bobongisi pona etonga ya nzambe ba ser nanga bayoka pepo. Moi j'aime les transparences, ceux qui toujours travaillent dans ma nzambe, faut transparence c'est ça. Merci prophète soleil de agneau suna prophète. Le baki pa bon loka place, bongo biso to ko financer pour nos mama nzambe. Amen. Amen. Le que ça l'a bien, hein prophète. Représenter biso sœur Dorcas, non? Sœur Noëlla oyaki l'autre fois. Et puis chose grave, on a sepeli na donc na kati ya ba partenaire na biso na lwindo ina nga sœur. Ah voilà sœur Bénédicte, la sœur Béni. Mais on a comprendre de sœur Béni on dit pas kata comme on kata mais bon ils ont un cas de moko. Ah ouais, nzamba solo zali mama.
Comment on est Noël là? Ah, merci. Abotami un jour à Noël. Ce qui est mon boye, awa c'est qui nzamba sola zali. Amen. Nzambo ngana sena onga mona yebi. Nzambe wana opambola bino mama. Bobu akabisika bikauka te. Bobu akapenza bisiko ekebota mama. Nzambe na mona bino. Nzambe na pambola bino. Na mona mambo ebele nzamba osela bino. Oya lonye sika malamu, abuka pe ya malamu. Ya lokwa boloni pembeni ya nzete. Oh rabashakata. Hondo shoko. Racha. Ah, nzamba mona bino se. So moni frère andi azate, ezaki po akende déjà au luka place. Ah, c'est bien. Tindaki déjà au luka place pour toyebaki ki boko ya lelo. Donc suite nyonso ko ya nango e na kobenga bino. Amen papa to ko soutenir surtout sambela boko zonga bongote. Nzambe ya mivonga na yebi. O nzambe ya mashia. Tango satana belemi kutuka Kia mambo na njila Buta Daniele, toye ko suma yo na misoza. Beno jambo la mambo za pamba. Lusala ojo je binu nkape na sale makambo ojo janka. Na kusale makambo nanganga moko. Buta Daniele, toye ko suma yo na misoza. Ah. Jambe. Beno jambo la mambo. Lusala ojo binu lujengi. Wije. Non, Robina, so bala des gens andanga libala poko banana bimana nda bezeyo. Eza episonyo so mama nda loba ki eko kuda o atasi majiro bimoke. Bilisa bilo so manje kini mama skola. Pambo itali odoki. Makambo ile kaitani. Ye baba mwe kapata na wati. Nga osa mata so mama zati papa zati ngani azari responsible bilo mama baki soka ye akuda eta si majiro bimake. Fo bimo si majiro kini mama baki akuda o ati. Fo bimoke. Yes skola. Yes skola ni yo kapapa. Est-ce que nous makambo lo boyiba? Nga molo bang. To bointe bamamba kwesi balwana ke yangala luwa awa. Mito ibango biso nyosko na droit moko. Si on va ça, nga maman d'être se charger la yé. Parce que elle a tout à ça attaquer. So mo benga ya okende wai. Ye pour éviter son kindi. Ayo baba so okende. Ndaku ne yango tatene mama ya botai awa. Siko bo benga na okende wapi? Siko ko mi baba so okende pesa ni okende. Wana to benga. Oui, maman, le maman même dans l'imsama yote. Yote. Ngate, yaskola. Au moment quand on va raisonner vraiment très bien. Yebelo koloba. Maman okolo ba koloba mais yo, yeba puissance to aller moko. Adi tina na zo baté. Non ça maman da permettre la salle. Na zo baté. Non ça on da tin ngame le ngamba maman so azate après maman da ngai. Oh ndeko na mobali. Tozane ka moko. Ni bale ni sapte moko. Tu vois ma campagne to bale na yo ka mama na papa te mais to simponte kaka. Mama te bosso so maman na kata ndo yo enda wote. Pardon. Ah pardon. Le premier ni bale. Maman a dit que akuda ite ngana osa ofa bi mati majira ke. Ke bisa mama au le kwa ko ta kai ate bois ke. Ça va yo so mama yo ko tele na bisa mama. Pour nous zo ba ko ama mama te ba le baté. Ana ko isa mama na ba ke akuda te asi majira bi make. Le le te mo isa ke asi majira ke. Wa ta ba date. Zale mama o ya o ba buzo bo ba la bisa mama. E ko to ta so bo chuka la mama. Papa. Nanga senga ka nzela. Matanga moza kotaba papa kuna. Ebe mango ibima lobi.
so bato bakebaka elala lelo eske moye ezali wana nasinga nzela soki naniki elala ndeko so kopermettre papa kuna pana bino eza problème te mais obwiskanga wende ebe mama matanga mena ebe teke okolala bien sûr nga mpe babengaki baedo eza bwiske kaka ebima lobi bayisaka pa programme te mais programme oyo eyiningaka na ntongo lele ya problème te oyebaka ake na matanga oza mwasa libala oyeba nyonso osala eza avec prudence. Merci beaucoup. Mosali na choix na nga nasengaki vraiment boye donc ça va. Naïba banguna. Kolia eza raté, kolia ouais mone ba fufu tout ça non. On a il y a des hommes soit qui allaient quelque part amoko apprécier biloko ba restaurant tout ça OK. Naïba le mandojo naïba. Victoire bana na yo bana posa na ye victoire bana na yo bana posa na yo luka moyen oyo esika baza na bosenga na yo
moto lifuta misala na ye